Na bisika nyonso bozali kolanda ngai, lola na bino yeyo, leki ya bakulutu na ye yeyo, mwana na bino yeyo, mokomisi na bino yeyo. Abonnez-vous massivement, bo like, bo partager, bo share ba video ekosala ngai bien. Naza na mposa ya ba conseil na bino, ba remarque, naza vraiment na besoin nango. Napesi merci mingi na Nzambe apesi nga makasi ya koya lisusu liboso na bino mpona ba réalité ya mokili. Napesi merci mingi na leki na ngai Kikas Pro TV na Canada. Nabosani te collègue na ngai Paniko Basilwa na Montréal. Merci beaucoup. Mwana na ngai Shadrach Zola na Congo. Vraiment, merci beaucoup. Kulutu na biso ya Alpha Mabeti na Suisse, merci beaucoup yaya. Napesi merci, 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 merci mingi na bino nyonso, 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 nyonso oyo bokolanda ngai. Vraiment napesi bino merci, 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 merci. Nabosani te na Dublin, napesi ba mama nyonso ya Dublin, bandeko nyonso ya Dublin, napesi bino ba mbote ebele, bandeko ya Limerick, bandeko ya Cork, bandeko ya Waterford, bandeko ya Galway, bandeko ya Atay, bandeko ya Kildare, bandeko ya Carlo, bandeko ya Dundalk, bandeko ya partout, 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 partout bozali. Napesi bino bambote ebele, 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 ebele. Leki na bino yeyo. Abonnez-vous et osala ngai bien, partagez, aimez, like. Naza na posa ba conseil na bino, ba remarque, vraiment naza na besoin nango. Ndeko apesi lisolo na beta aza awa na poto, mais likambo esalami na Congo. Me ndeko apesi lisolo avandi awa, eza likambo esalameli mama leki na ye. Yango ayebisi ngai ndeko beta lisolo na ngai po ete tosungana. Tomoni titre na biso ezali mama mosambeli apanzi mboka. Mama mosambeli apanzi mboka na ndenge nini bandeko tolanda? Eza na Congo na lupango moko baza ba locataire, donc eza 3 portes, bango misato bafutelaka na lupango moko, bango misato. Na kati ya lupango wana bango nyonso baza ba marié. Na porte ya liboso koto oyo eza na couple moko baza na bana mibale, mwana bango ya liboso aza na 15 ans, ya mibale aza na 12 ans ya mobali. Ya liboso wana aza mwasi ya 15 ans. Na porte ya katikati eza na mama na biso mosambeli, ndenge bomonaki, ndenge bomoni na titre, mama na biso mosambeli ye nde aza na bana ne mibale ya mibali, avandi na porte ya katikati, aza pe na mobali na ye, donc aza marié. Na porte kuna ya coin toza na noko Roger, awuti kobala kala te, ye pe aza na mwasi na ye, baza ba marié, mwasi aza na zemi. Bavandaka, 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 bavandaka na kati ya lupango wana, en tout cas bavandaka très bien na kati ya lupango wana. Noko Roger oyo awutaki kobala kala te na porte ya coin oyo mwasi naza na zemi, abandi kolinga mwana oyo ya 15 ans na kati ya lupango, lupango moko. Noko Roger oyo ya porte ya coin akomi kolinga mwana oyo ya porte mosusu ya ngambo kote oyo ya 15 ans, abandi kolinga ye. Mwana wana ya 15 ans bazalaka très bien na mwasi ya noko Roger, bazalaka très bien. Akangaka ye basuki, aplantaka ye, aedaka ye na misala, donc bazalaka vraiment très bien. Noko Roger tanga bani kolinga mwana na biso oyo ya 15 ans, oyo aza na leki na ye ya 12 ans, bango baza bato ya porte à coin, mama mosambeli moto ya porte ya katikati, noko Roger bango baza na porte oyo kuna elandi. Bandeko tolanda. Monoko ya ngai kasi lisolo ya ngai te, ndenge nalobaki eza ba réalité ya mokili naye kokomisa. Mama oyo aporta katikati vraiment asambelaka makasi, aza mpenza mama moko oyo asambelaka makasi. Bango mpe na kati ya lupango kuna bazalaki na bango kosambela. Mama oyo aza na bana na ye mibale ya 15 ans na ya 12 ans, ye mpe akendaka na eglise. Na coin mpe kuna noko Roger mpe na mwasi na auti kobala kala te oyo aza na zemi, bango mpe basambelaka na bango. Me mutu mpenza atalisaka mpenza kosambela ya makasi ezali mama oyo ya porte ya katikati. Bandeko, tolanda na kati ya lupango wana ndenge bavandaka, mutu mpenza amonanaka mpenza aza na bunzambe makasi eza mama ya porte ya katikati. Alembaka eglize te, ntango nyonso aza na baprograme ya eglize, liloba na Nzambe ntango nyonso na monoko na ye ezangaka te. Tozopusana, noko Roger akomi kolinga mwana oyo ya 15 ans, azokolinga mwana 15, azolinga mwana 15 ans. Mwana 15 ans amoni yango danger. Ah, noko Roger, toza lupango moko, tozalaka bien, nakangaka mwasi na ye basuki, naplantaka mwasi na ye, naedaka mwasi na ye na misala, mwasi na ye akomisa nga lokola leki na ye. Nga nakende kolinga tonton Roger, ekocreye desordre te awa na lupangu, ekosala matata te, nakoluka problème te. Wana calcul ya jeune fille na biso ya 15 ans. Likambo ya boye, mwasi na ye soki ayoki yango ekozala ndenge nini? Baparent na nga soki bayoki yango ekozala ndenge nini? Mwana bandi kobundana na ndenge na ye koboya. Tonton Roger osala ba effort ndenge ezalaka mobali nyonso soki azolinga mwasi, me mwana atikala ye kondima te, azoboya na ndenge nyonso, azoboya na donc mwana alingi te. Bandeko, mokili makambo. Bosabone, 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 bosabone. Ekosuka ndenge nini mama mosambeli? Bandeko, mwana amoni kaka likambo oyo nakoki kobomba ngo nga moko te, parce ezomata niveau. Noko Roger azolinga koyoka te, malgré mwana azoboya, me azokoinsiste kaka. Mwana abeti calcul, alobi te, na lupango awa, ah, me tozalaka na mama mosambeli na biso na porte katikati awa, malamu naluka lisungi, malamu naluka lisungi, nakokende mosika te, nakoloba ngo na mama na biso te, na papa na biso te, tika nasolola na mama mosambeli. Mwana asololi na mama mosambeli oyo avandaka na porte ya katikati, ayebisi ye: mama, naza na makambo ya koyebisa yo. Oh mwana ngai, makambo nini? Alobi: mama, ndenge tozala na lupango awa, ngai noko Roger akoma kolinga nga, abandi mwa kala, nazoboya, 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 me aza koinsiste kaka. Wana jeune fille ya 15 ans azobetela mama na biso mosambeli ya porte katikati, alobi: mama, solola na noko Roger, solola na noko Roger, naboyi baproblème, teya ye mama, ndenge azotungisa-tungisa nga boye ezosala nga kitoko te, ezosala ngai kitoko te, meka kosolola na ye atika, mpo ngai nakoki kosala makambo oyo azolinga te. Bandeko, tosuki awa mpona mokolo ya lelo oyo. Mbala nsima na kotiela bino suite fin, ekosuka ndenge nini na conseil ya mama mosambeli oyo batindi akende kosolola na noko Roger. Napesi bambote ebele na bandeko ya Mayo. Sligo, Kilkenny, Portlaoise. Tokutani mbala nsima. Merci, nakoyela bino suite et fin ya mama Musambe. Tobosana te kowumela kobondela Nzambe asalela biso grâce na bokono oyo ya coronavirus ekangi biso mokili mobimba. Na mabondeli Nzambe akosunga biso. Tosokola maboko ntango nyonso, togarde ba distance, tolata ba masque, tolata ba gants, torespecte mibeko ya leta, tovanda na bandako. Mwa bati ya moto ndenge kaka ezalaka, mwa tangawis, mwa citron, mwa ba Vicks na ndako ezanga te po tomibatela. Merci beaucoup.